Oui, partout dans le monde, donc je suis là avec vous. Toujours votre humble servante Nana Sangara avec mon émission intitulée Culture Mixte. Je suis là pour vous informer. Namakambo Bino Boye Bitolo Belara beaucoup plus sur la musique. Maintenant, Lelo n'a pas si déjà mboté à mon boss. Bienvenue à Chomea. Nabo Sanité Babi Hervé Lupanadio. Hakim Amboy Babi, mes émissions Nabino, chaîne Nabino, Boss TV Live. Nana, on a déjà absente, déjà des retours. Naba Onyo surtout Balinga Abiso. Pourquoi pas n'a papa social Babi Jamal Mokuna. Hein? Jamal Mokuna, Naebi papa conforme Babi nie que c'est grave. Boza déjà abonné la carte site Nabino. Alors, Bomoni déjà banderole Nabiso et Zalikolo. Awatoza vers Sébastien Anjili et pas Iwapi Manda chante. Les musiciens Oyo Lutumba Simarol les poètes. Atikelaki orchestre. Donc Manda chante après Ndenge papa Atikelaki orchestre. Manda jusque là Timatange Salamaki. Nano vraiment abandi la concerté. Et maintenant, Lelo est sa première concert naïe et ça à l'hommage de Papa Lutumba Simaro. Dans la bonne sanité, il y a Sylvie Lutumba. Pourquoi pas à toi aussi Zizi Lutumba. Donc nous sommes là avec notre musicien Manda Chante. Déjà des retours au Yazongi en hommage de Papa Lutumba Simaro. Alors, sans plus tarder, Boebi Kande Bomesala Kolanda Biso, Tozo Sala est fort au côté de la carte. Au côté de la président Manda Yemoko a expliqué Biso pourquoi na occasion Oyo na première concert naïe a salué hommage à Papa Lutumba Simaro. Donc, Bozazala Biso, Borolanda, Banzembo, Oesa, nos plaisir à suivre. Oh bon, c'est TV Live officiel et la RTC. Yoga du Chicago. Oui, bonsoir papa. Ouais, bonsoir maman. Oui, c'est vrai, Toye Awa, ton moni concerne Biso Eza à l'hommage ya Papa Lutumba Simaro. Mais tu es bien pour ça, il y a ancien Ozaki Kotambo à la carte mouvement, na Papa Lutumba Simaro. Alors, on va organiser et loco à l'hommage de Papa Lutumba Simaro. Besoin qu'il les canisini pour la salle. Depuis, Papa Koufa notre monité pour ça l'activité pour la bête à concert. Bon, tout ça, mon programme, parce que tout le monde est la toute première fois, il faut tout d'abord trouver la nous. Likamoya, papa ndenge to saki cérémonie nae. Comme le côté saki cérémonie nae, il y a à côté à maman Kelani, tu à côté à maman Mbole. Il y a un moment là qui service de bagino. Il faut passer là nous. Et là Liboso. Il y a hommage à Simaro avant que les Brazza. Il faut tout d'abord to banana na biso moko. Il y a un to bandi awa. Na eloka Liboso ya yambo awa na katia meya pour te esengeli pour to honorer papa na biso na ndenge tozalaki na ye na tikali doyen ngai mona kati ya orchestre c'est pour cela zolinga ke makambo nango et to sa ke ndenge ya malamu yango na siko tozo continuer masolo yango lokolo yo so bandi yango esali sengo po kete to honorer likambo ya papa ya ndenge wana. D'accord, merci papa. Ah oui, hein, c'est bien, toujours continuer toujours la carte, il y a Kotouna, moi, ma question là, parce que nous sommes là toujours avec le musicien Manda Chante, mais en attendant que tu écoutes un président Manda, toujours continuer toujours, na moi, interview na biso pour la recevoir là, moko. Alors toujours il y a un moko au azali père spirituel, il y a Papa Lutumba Simaro, na ebi que Dido Iolo depuis Suisse, pourquoi pas à toi Chico Ferre, donc na ebi que Bozolanda biso à partir de Suisse bino obozaka déjà abonné, Bolanda émission na bino pour la koyeba, vraiment histoire base, il y a OK. Alors bonsoir papa. Oui, bonsoir. Oui, tu es kokutayo awana kati ya mouvement et si Manda Chante azo sala à l'hommage de Papa Lutumba Simaro, je ne sais pas, on a quoi éclaircir au bateau bien, tu es bité OK on s'est présenté moi mouké par rapport il y a orchestre ndenge oza ana kati ya mouvement to kutio, tu es bité oza nani na kati ya orchestre. Bon, merci pour la question par rapport au orchestre. Ngai na zalaki père spirituel à Papa Lutumba soki na zalaki puisque azali sona bisote mais avant kende même kende na ba soin avant disaki bisonioso tant salaki choix ya Manda en tant que président puisque bison ngai surtout il fallait na pesa mon na ngai na pesa apport na ngai alors tozalaki bisonioso d'accord alors ilobati kelaki biso ezalaki boy botika la ko soutenir Manda bo la cheyete ndenge bozalaki na ngai natikeli bino mwana ngai na kei soki na zongi na ya kokuta makambo ezala ndenge ezalaki bo akei ayebaki te ayepe kozonga te alors yango moni to tosaka liloba na ye tozo tosa yango toujours toko tosaka yango tozo supporter ye tozo kamba ye tozo sunga ye
place nyonso azali donc totikaka ye te. Donc quelque part lokola nga nazalaki père spirituel ya ye oyo aponaki atiki ye, donc automatiquement pe naza père spirituel ya ye. Pour nazalaki non seulement père spirituel ya papa, mais père spirituel pe ya orchestre mobimba. Alors orchestre ezali donc yango moni présence na biso ka de sika oyo. Oui, bonsoir chef. Bonsoir maman. Ouais, le lot est bino, to se prendre parce que ton moni est à l'hommage de Papa Lutumba Simaro. Bien que depuis Papa Koufaki, non ton moni vraiment te bosongeli ba activité. Mais le lot ton moni bosali à l'hommage de Lutumba Simaro. Alors tu habité depuis boyena kati orchestre, depuis vie moko azalaki, comment botam ça? Bon, mouvement est tout bien. So moni que depuis via Daya ti lelo, mais to beta bandoule. C'est que mouvement évolution bien, to beta ba concert bien, to beta concert et puis, tu as quoi, valeur quoi. Donc, tu as depuis Daya, mais le mouvement est très bien. Tu as des Azali, Yemoko, Kumu. Le mouvement est très bien. Alors, le lot, nous avons à l'hommage de Lutumba Simaro. Tu es habité, est-ce que vous avez vraiment équipe complète? Vous avez toujours des fiatis? Non, non, tu as équipe complète, mais ils ont moi, maladie, moi, problème est raté, mais tout va bien. Ok, c'est ça au grand complet. Il n'y a pas de parler, mais ok, c'est ça au grand complet. Ok, merci chef. Bonne soirée. On a peine un peu ce merci.
boyo balobelanga nakanga motema kasi nakoki te tikanga nasonga boka baina uta baina lebi nakoki lisusu te baina boyo etuka nataneli ntango na libana o bandeko mpona kozela yo pationga na lebi libala bombanda o mama baina boyo balobi nanga nakanga motema kasi nakoki te tikanga yazonga mboka epai na uta ngai nalembi nakoki lisusu te ai na boyo yampaka mobutu Jean-Luc Kambunza ya sala ezali bana oke nataneli ntango na libana bandeko mpona kozela yo pationga na lembi esela mpe wili libala bombanda o mama bana boyo alobi nanga nakanga motema kasi nakoki te tikanga yazonga mopa baina uta ngai nalebi nakoki lisusu te baina boyo Bunga Brice Kimie mama alabeli mobali tanga wisi mobali kimie mama alamwe alamwisiye mama alamwisiye mama benza alamwisiye mosale bende kotie na nzoto alangwe la molo alingaka ete la mulwe ayebi nzoko kanye na yo mobali alangwe mama alamwisiye mama alamwisiye mama alamei mobali tanga wisi mobali kimie mama cette femme maître vivere tembo yo papa papa suka seliwa yasilisima kosela kolinga sherio nasuiki zomozomo ya bolingo mama na beline bade ya basusio lukusatazo papa lukusena lelo yasilisima kosa ya kolinga mama abeli manani ngombo ya kolinga tazo
nzambe eza kobeta ngoma ya nzambe eza kobeta oyo mo mwana ya mokitongo vivela tembo la mokabuker ozali kolota nani osali nde sambla ya kolala oyo mbo osali na bongeta yakijosibimokokoloba biso akokumisaka
Partout dans le monde, la poto, quand le tolobaki tout ça toujours nabino, na chaîne nabino au s'abonner beaucoup plus na site nabino Boss TV Live avec votre humble servant dans la Sangara, na émission qui tourne appelle ça nabino toujours boyebi hein, auto ça nabino confiance moko, toujours na scène nabito kiti na kati ya mabele na njili hein. Donc qui beaucoup plus présent nabino manda chantier yo. Tout suite aux qui moi extrait, tu as vu notre que tous la carte à ma belle. Mais tu as vu un coup ce que je expliquer partout dans le monde, na bande cognon so bazo landabiso. Par rapport il y a orchestre ndenge vie lutumba pesa que confiance à charger yo mais l'autre monde vient azate à ma grande surprise dans mon banderole batia ki babi hommage à papa Lutumba Simaro et j'étais étonné à Royo Kayo Kolobake non et ça hommage à papa Lutumba Simaro te bon tu éviter pourquoi et loko ça ouais na yebsa ki mutarobet sabso na bi to ça na hommage te parce que tu préparer hommage fait alors moi to betaka une affaire à 30-35 chansons au cas il y a moko à ça là. Pour l'instant, on a plus de 300 quelques chansons, mais faut pour nabilo moko il y a pour un hommage. Mais ndeko tout ça les coproduction à ça qui moi erreur il y a comme hommage. Mais déranger mutu moko te. Ah na quand même depuis quand même ba pesa inga pouvoir ya ko chance ya bana OK. Nano na beta na njilité. Nagi pour la première fois on a bien que ba notable nyonso entre autres ba bourgmestre ba notable nyonso ba kombo nyonso makasi ya changu ya njili. Ba ya pona la kisabango nini avenir ya bana oke européen salobi parce que l'orchestre de l'eau ils ont 18 mois donc il n'en est même pas et demi donc yango na gina ngolo na changu mais dimanche ko yakuna tozana mugila na kasavubu dimanche ko yakuna tozana ba kindele kuna na kotaba monga fula kuna ba production c'est comme belé to na kozela moi ya pema moi moke bon par rapport ya 40 jours ouais ndepe toujours ba mama yolo que biso balbaki na biso chaque jeudi to betaka pa na ye ce moyen aux alaba bon ça déjà pour biso tozonga na musana biso ngana koza derrière ba masolo et belete parce que na na consigne na ko bebisa te sinon ko bebisa nzela nanga quoi voilà donc kumu si je comprends bien yango lelo osepela ki oya na kati ya mabele na esika okumu manda chanta boda ouais il fallait na ça la devoir avant au Kenya musika parce que na ba voyage à Angola ou à Côte d'Ivoire Brazzaville ko ça fait 40 jours ya papa alors fallait quand même na l'accent no street wow. Bon, bah moi bah misemi balé misa to bayete mais oyebi structure on a 13 ans structure mo so yete po yeba na ya passe mais tout ça au grand complet au kutinde bandeko instrument boîte muke mais bandeko ba se retrouver na ba donc nana ça va moi je pense que ngana zagi na magamba o jazz te bana o gete oui comme zela on dirait on lingo sotenga mo muke parce que non ngala tout non la solo moko par rapport yande to ye awa si je comprends bien na moni ba musicien baza si mezali et vanda mais na habité pour to kapeli solo ndire batmo ba kendati so to habité auto kutia baza o kumunde mutaye na bango poto mona kumo yango ouais ngamna yena bango awa normalement tozaka na vie honoré anima ko tika na biso na chef na biso ya kala chef na bango ya kala Godé bon mikolo to mona été to habité raison zo été to habité mais tozana Godé tozana vie honoré bango nyonso ba kende ko sala bana odemba et to pèse bango chance parce que bon siko mo ba patrimoine na boy musique ya pas si boy il y a bien boy pour na mboka. Je pense qu'il faut repérer à tout le monde chance au ça comme on a discipline. Voilà. Mais comment biso to promettre au cas que to royal sous.
Donc auto ya pena to vendre lango liso parce que to bisiko kumu azo continuer na na musana ye to ya to si prendre to ya to ya kozwa image et puis to zo mo interview muke matobi ke to kuta na poto sa penza émission oza ya mobimba pour 30 à 40 minutes. Vraiment je suis très présent na présence na yo na mona même c'est la be Willy pemen na yo na PC bambote vraiment na cameraman na yo na sepeli makasi bo pesa biso chance belé bitumbeze belé ya bat bayebité mais o bayebi ba omona ke et elo mo fo ba biso très à l'aise pour tout comme manger en musique. Donc quant à moi on a Seigneur merci. Bah on est toujours propre au chic quoi. Chic à danger. Faut la chic quoi. Faut la chic. Oh, faut la chic quoi. Merci Koumou. OK. Ensemble, il n'y a pas de souci. Ouais. Il n'y a pas de souci. Dès que moi, lobby toujours, toujours continuer la bino toujours na chaîne Bino Boss TV Live. Tu as dit que tu as écouté sur na Kumo poto zoyer émission Oeza Mobimba. Je vous promets, bino oza abonné na biso na katia site na biso. Boza toujours na biso parce que tu as toujours na bino de tolobaka. Na pesimbo te belé pa ya boss nanga bienvenue à Chomea. Na boss sanité ya babi deta campa depuis Irlande babi moi na poto ya solo. Dido Iolo moi na poto ya solo ya tongo. Là vient nanga babi papa social. En tout cas, la personne merci na bande konyo soto kuti pembe na ya Kumu Manda chante. En tout cas, tu dis que prochainement tu auras Kumu émission Mobimba. Sans oublier hein, Montréal, babi Gansi Elou le yendem to simba caméra. Pourquoi pas na Fiston Kalunga, do bambo tebele na maman Fala Baronne, pourquoi pas la maman Lisa hein nabi ke boza ebele gros bisous quant à moi, je fais déjà des coucou na bo sanité babi Zoé Bella depuis poto nabi ke ozawana toujours na Suzuki 4x4 boza musicien ope boté misama solo na bangambo ya miki babi mabele ekoyate. Donc quant à moi, je vous dis bye bye, on se retrouve prochainement avec une autre numéro toujours avec Manda Chante. Je suis là pour vous hein, avec mon émission intitulée Culture Mist Nana Sangara qui est devant vous. Bye bye, à la prochaine.